Seigneur, parce que yo pesi ma kanisi et pas ya mona na yo chico pour la fondation. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico, adieu soit la gloire. Mbote Bandeko Balandia Chico Production, c'est votre servante Chika à Tozana Mikro Chico Production, une émission à Bisso et à Sauvons nos familles. Sauvons nos familles et Mémi Bisso et pas à Mama, tout cela n'est moi moukie. À propos d'Italie famille naie le lengeni na vivaka na moi commerce ne automoni na papa na bana mbote mama mbote ya nanga mwasi nga kombola nga Chika mama yo kombona mama Marie mama Marie a toza na micro ya Chico production na émission à sauver nos familles mama o papa zali papa abimaki mukia ke pa ba famille ah oza pa bien te sikwa ke koluka mwa lisungi oza bana combien Naza na bana 4. Oza na bana 4, maman, papa asalaka? Asalaka te. Papa asalaka te depuis kala maman. Depuis kala vraiment. Asalaka na ite. Maman lobi, papa asalaka te depuis kala mais baza na bana 4. Bana 4 wana siko, osala na bangondene. Bon, bazo tanga te, moko aza na intérieur. Misa tonne naza na bango awa. Mais maman, tu moni, tu es tout sobe en moi li gablo, te kaka ba biscuit, ba bonbon. O te kango ponani. To luka ka moyen mutia ko vivre. Na ndenge ovandi awa to somba ka ba mai na ba bidon tout ça, ce qui te ka ko zanga même 100 francs ko toka mai. Ya ngana to debuya ka muke muke bongo na moi ko lia muke. Maman, biloko no wana o te kaka, o zanga fond combien? Na zanga fond te? Nazala kana fonte na debriya ka muke muke ndenge wana foeza babilo ka ba 50 ba benefice ba 50 francs wo sala ngoni foeza te siko sala ndenge ni pubika na bana na papa papa pa sala rate bo na ngolu ya nzambe na ndenge tozo debriya muke muke na elongo na nzambe na biso wo ya tika ka biso te yango tozo vivre kana ngolu wana. Oui, maman Marie Ngolu, biso sto fana Ngolu, bande ko bala na biso na chaîne biso YouTube ya Chico Production, bato ba mesana ko sunga ba tamité mama wa. Lokola mama Josephine Bokum, mama Luzolo ki monavoko, ba mama ya biso ba mesana ko sunga mama Viviane, mobali ya papa Trison, toza posa to yeba, to o expliquer biso ki na somba ka biloko autant na zo ka autant na sana, o meka pe ko expliquer ba tu vi na yo parce que toza na sauvons nos familles. Hotel sabande ko bazola na biso na chaîne biso YouTube ya Chico Production. Bo sinon na ndenge ya kosomba biloko ki naza na fond na za na fond te na koza na kangata mwa dimi na kembangu na ube na Pascal ube na quartier 3 na somi mwa nguba na ye na teki na kalingi mwa ba biskuit na kaboli ka muke muke kana mwa mbo ndenge wana na kaboli na ye koteka soki pe kangami tanto na kangisu mwa dimi wana na kembangu na kinkole na somi mwa makala na bandiko debriye ka muke muke nde tozo vivre ka ndenge wana. Mais sinon, tu es pauvre pour la fond. Fond exact. Maman Marie a vraiment un commerce fixe. Dépendant de la vie, a été à Tekimo Makala, à Teki Biscuit, à Teki Bombo. Pour vivre dans la banane 4, papa a salakate. Maman Marie, nous sommes en bloc, on a 10 000 ans. Vous aurez un bénéfice. Sinon, tu es bénéfice des années. Je suis sûr que tu es bénéfice. Tu es bénéfice de la vie. Ceux qui ont été en train de se iko ndani mwa katikati ya kokaa mafuta pona la mapondo na teki na somi mwa katikati ya mwa sakombi ya masangu ya fufu bo benefice ko iba benefice zate me na ko sala tu benefice zate me ko sala tu kaka o sala tu o kanga o ko tika na ngwana o kile ko debriye ka ndinyana ba benefice zate pona mboka na biso mikolo benefice zate na biso batoto zo debriye mke mke papa musale zate toza ya benefice te to vivaka kande nyona doki na ebite na tongo na kolia nini provision ezalaka te tout ça tozo na tozo vivre kana ngolu ne na ebisa kyo na ngolu anzambe mwaye zate papa longo musala kala papa sala kate depuis to uta kisanga depuis 86 abanda ko sala na projet moko ya bachino ya lotokila ya sicrier tile lope bafuta bango te makamwana peza na eza na projet
tire le ezar ezar liquidation ya kaka ya awa na biso na Kinshasa basamba basamba tire le bazwa pe mbongo te banda to uta ki sanga depuis 86 tire le papa sala raté asa chemin asa raté mais na ba na wana nyoso 4 o nzamba pesio bango nyoso batanga moko nde sala ki medicine a katani mbongo ezate moko azwa ki diplome asa na Gilles a vivre pe kuna ipa ya ba mama na ba mama le ki ne mususu moko yoyo pe atanga ka te toza na ye awa atanga te po nani kasi mbongo ezate a otanga nani ni yana ngai mbongo ezate possibilité ezate asuki na classe ni asi na classe ni premier CEO atanga na ete mwa makoki ezate makoki ezate. Merci maman, je suis en train de production. Maman a dit que je suis en train de faire la première CEO. Ma coquille est zate. Depuis papa Moussa, il est 86. Fompe à Malonga est zate. Mbongo est zate. Maman, je suis en train de faire la première CEO. Maman, je suis en train de faire la première CEO. Je suis en train de faire la première CEO. Bon. Je suis en train de faire la première CEO. Je suis touché que maman a vraiment. Azo soufri bana batangi ebonga ta bana batanga bana bakusunga yo me bana batangite seza bana bazo tanga wana sava bana nyoso batangite bazo salapete oya ko yo azan mutema ya mawa mutema yo sunga kawana nsambe soki a touché mutema naye akosunga Neti pona commerce na yo soki bato mité mama wa loko la mama Josephine Bukum mama Luzolo ki mon avoko balobi ke non lelo basunga mama Marie bakoko sunga la combien pour moi stabilité kota na fana pona ko sunga nga pona mboka Congo na nde biloko bénéfice ezate nini tout ça té pour que ozo moi souffle et permettre yo peut-être na moi miki koko sungo pe otia mon na commerce ba na moi na pe o za na kata ki na première so pa koko continuer moi monta mo ko za ba combien o ko sunga na ngala ko kata motate mutu nde motema na ye tuta ka ke mama na ndenge za na souffrance na ide na ota ngala ko kata le monta ndenge ni na ebite ndenge motema na ye ko tinda o nyo sa ebike motema na ye ko tuta na boye na ndenge tozo vivre na na Kinshasa na mawala ngolu ya Nzambe motema motema mawa ye moko moto ah na kansi ya mama na ota ngala ko senga ke pe apesa nga ota te na osenga te. Merci maman Marie. Maman Marie elle moni ne moye ya osenga montant pe ezate bino ba bon mesana ko sunga bon mona maman Marie et toza na Kinshasa. Maman Marie ate kaka mwa biloko na mike mike ate ki mwa makala ate ki nguba ate ki mwa biscuit ate ki mwa bonbon po sunga e aboko la bana papa Moussale ezate depuis 86 ba bana 4 bana msusu ba tangi te pona kaka kozanga makoki ba msusu ba ke université ba tangi pe te pona kaka kozanga makoki. Ndeko na biso ya sauvons nos familles au message ko sunga ba famille zo na Kinshasa na mwa mike mike c'est le moment tango yangoyo tango yangoyo président biso chiko production papa moté mama lamu papa mosungia mabota mama Marie aleli na micro ya chiko production ba ya mawa ba yo kae mawa pona mwa lisungi pona ko boko la bana bino ba yo nzamba ta mwa ngolu na mwa mike mike boza na mwa mbongo ko ko permettre ke ko sunga libota o ya mama Marie pour moi quelque chose opportunité yangoyo na chiko production boza de cité ba numéro ezana ba compte pezana ko ko benga otindi lisungi na ope okomona ngo mama Marie na moni ba savon ba biscuit ba bonbon par jour ote ka combien par jour toye bakaka to bande ko landa biso ba ye ba par jour ndeto mo bloko te ka combien d'accord la question bongo na te ki ba bonbon ba biscuit na la question par jour ce qui nzambe alingi ekolo ko ma 5000 mais net lo ko alelo na te ki na ngelo ko na za wana suki na 2000 francs 2000 francs congolais ce qu'on a 2000 wana ape mai zate mai ko somba mai to somba kana ba bidon ma eza na ngome to somba bidon moko 100 francs mai pe ko somba cameraman na biso mama to ko pousa na bandeko bandi chiko produce ba mona pe biloko mama te kaka ba mona ngo ndenge mama te kaka bon ba biloko na ye ba mafuta
Andeko banda chiko production biloko ya mama Marie yango to moni mesa na ye binomo bozo mona na mesa oyo yango sunga ka mama papa musale sila banda 1986 mesa oyo yango sunga ka mama pona kolia ko somba mai po a mai ya régie des eaux exacte isunga ka ye mwa ba transport nyoso kana euta na mesa binomo bomoni yango moni mama leli na micro chico production a sauvé nos familles bandeko obomisa ko ndabiso pasteur Kilas yomoko zomona mais c'est maman Marie to moni biloko olobini ni maman moi le banoi sala bia bandeko ndabiso bon ndenge ba moni biloko moi muke boye oyaza mutema mama ko ko sunganga le fait que na bakisa pe moi mesa wanana e ba isuko vivre nango malamu elongo na bano na zana bango ce qui moye ko zalata ba cour d'histoire balandaka. Maman Leli, maman biata ba cours du soir, bana balanda, surtout moi on a bu ça suki na première séance ta mon cours du soir. Ah suki na première séance à Agne. Ça a na 21 ans, azan a posa kuta sala rata esthétique mais ma koki a kota ta na banani wana esthétique exacte. Si ko po alanda cours en esthétique, bo se renseigner qui déjà? Bo to se renseigner kana ngo mais mbongo nde exacte. Ba se ma combien? Moi basenga moi babiloko ebele hein asomba babiloko basela ka basuki banini basesoa bani babiloko ebele basenga ekio sa ba kombia po bandeko ba holanda biso ba yeba ke total nangwe ko senga boye po esunga bo wana na ndenge ya moi na jeune fille a cause même na kokota na banini a cause même na atana ba 1000 dollars même basenga ba 800-700 ezomo. Ok, maman Leli, maman Marie, papa Moussa Lesila, maman a te kakana moi, mesa na ende to moni, et permeta kaye ke moi kolia, azana bala msous basisi klasta Leli, pona nde kwa souka na première séance azana 21 ans, maman lebe azana posa kota ta cour ya esthétique, lo kwa kangara sou ki pwe pe sa ye vi, polobi azala bien, to Leli ka na mikro ya chukro production, bande ko mesa kolanda piso, bo moni maman Marie, o mote mane touti, a sepe ko sunga mama Marie yo sabona na chaîne na biso YouTube ya chiko production ozolanda biso o toza na emission sauve nos familles to mesan ko sunga mabota yo mtu nzamba pambola na mwa mikie motema ne tuti obengi lisungi na ope ekomona na ekosepelisa motema mama Marie libote ya mama Marie bakotika na souvenir na yo na mwa mukie oko pesa mama Marie to komi na biso na suka lilobano ezane. Il y a un Zambia qui a touché mon témanaï, pour la Kosunganga, Zambia Pamboulaï, ou Yakobi Misekozaram, Kenzamba Kozon et Sire Aming, Yakolek. Merci maman Marie, le Ndengondimi qui a mabuso na émission Ça sauve nos familles. Bandeko Balandiwa, la moni, maman jolie, maman chocho, mon konzi na biso, la moni président na biso, Chico Production, la moni pe caméraman na biso, les pros. Merci mingi na bino ba bomesa kolanda biso ba tamite mama lamu ba bomesa na kosunga wana tomoni mama Viviane madame ya papa prison tomoni mama Josephine Bokumu mama watika kate mama mote mama lamu mama Luzolo kimona voko merci mingi na pasteur Kilas o bomesa na kosunga biso merci na fondation papa Chico bye. Merci Zambé, Colonna. Merci Yoshua, Yosolanga. Merci Papa. Maman Lobi, elle m'a envoyé à Matembele. Ils ont ma foutre. Grâce à Papa Chico, à qui on a sauté dans Zambé, à Pambola. Amen. Merci, maman.
Merci maman. Mindele,
Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce qu'il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seul parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5000 euros par an. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères, nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-le. Il ne demande pas trop, ne fait que 2 euros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros, 5 euros. En tout cas, tu aider Ndekoshiko pour l'initiative à Sali pour aider Bana Orphelin à Mboka, na Congo. Moi 1 euro, moi 2 euros, 5 euros, Ndengo Koki, ils ont bien. Ils ont un peu. Ils ont ça, vraiment, mon amour, il y a une image. Ils ont aidé Bana Orphelin, en tout cas. Surtout, tu as une situation à Mboka, Orphelin, Bachel, Gévazé, Bélé, tout ça. Là. Donc, l'initiative, en tout cas, ils ont vraiment mal à mon aider. Donc, action, en tout cas, pour soutenir. Donc, c'est ça. Je suis un peu plus de temps que je suis en futilité, mais je suis là. Je suis en train de faire ça. Je suis en soutien. Il y a 1 euro, 2 euros. Et le gros mot, c'est que je suis en matériel. Je suis en train de faire ça pour soutenir la production. Parce que total, à mon niveau, je suis en train de faire niveau organisation, niveau ONG, niveau je vraiment soutien à eux. Ils ont vraiment temps pour soutenir l'initiative pour le Kambo à Chico Production. C'est un homme sérieux, c'est un homme OAT, ma remise en main, en marche, pour ma remise en bien, pour mon félin, pour mon félin, pour mon Congo, pour mon Lipa, pour mon place à Kotanga, pour mon place à Koulala. En tout cas, je suis pour le Kambo à Chico Production. Azozo pena makambo serie abunisa makambo yono pesa 1 euro note na zo bonde na kumanzambe pesa 1 euro no iza avantage pona bana ngoto tiki na Afrika nzama pambola bi c'est bien pour suivre nos mbote na kombo na Yesu Kristo tuza ba kufia puis tout ça l'appel na mutunyo soto za na bonne foi pona kuya kutia luboko na dikanisu de Bazui Chico Production azana fondation asali na nzela fondation wana bana oyo ba kufi la baboti bana oyo bazaki abandonné na ri mais na nzela ya ndeko oyo mukia azali kozwa azali kokende ko pesa bana na mwalipa pesa mwa bana wana tamu susu mwa espoir moko na venir alors ya nguzo ku singa vraiment na batu nyoso tu bazali na bonne foi baya oui bah c'est la montée mais malam ya kusumba parce que na yemo kwa kuhitakukite kusala musala wana bisomo tumo na rande tuza na famille kama sana kuzana na bana mi balemi sato mais kumu na kile mbongo tuzoza kumeza kwa insuffisant mais na zelande kwa azabu na la bonne foi malgré que oyo yaza kuzwa zoko kwa même pa na famille na imea pense na bande kuyo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazaki delese lobby na balabala mais a trouvé na esika pona kotia bango alors tuzo kosenga pe tuzo sala appel na mutu nusotu kwa kukumuna na 1 franc 1 dollar kwa kukumuna na 2 francs donc selon possibilité donc o nzambe a kutouche yo a kotia na motema donc tukosenga vraiment que ba aide na bino ezali les bienvenus donc na fondation ya Chico Production na banzi ke nzambe na ngai Zambe tuza kubundela apambola bino amona bino soki mwana oyo azanga moboti ale tangu susu mwa lipa
Ameli moi coca, Ameli moi maï. Donc les bonnes délits naïe, toka mon colonel on a dégagé les kimalamu. C'est la vie qu'ils allent porte. Oyo, biso to fongoli. Côté Nzambe a pambola biso, Nzela wana Nzambe pa ko pambola biso, pa ko pambola pe mabota na biso. Alors il est temps que ya koya ko pesa na maboko ya ko sunga parce que les alliés étendent aux Nzambe pe biso. To sunga na biso na biso na kombo na biso. Ko s'abonner na yo et ça la biso bien. Ko s'abonner na yo et ça ko baksa 1 franc pour ba orphelin ba liata lipa.